Je vais tirer pour le Congo. Oh, yo, vous tombez dans ma sensité. Oh, bon, ça va être ma soeur. Je vais aller voir les potes. Ils parlent pas pour rien. Moi, je sais pourquoi je parle. Je suis de moi. Bandeko, bobo lingo, binomo kombo witi komona ndenge nini mwana mobali oyo a faire trembler mon piku ya ba combattant. Ba bingambe mibali pe, tala ndenge a faire trembler bango, bazali kokoka kutu kolobate. Bandeko, bobo lingo, ndenge zali wana ko moye baka yango. Bato mosusu ndenge bazali wana na poto aba mikosaka. Ndeko toyebisaka kolanda makambo ngulu ngulu te. Okomona moto oyo provoke likambo. Ya biki na ye, me yo moto landa ki ngulu ngulu. Ba fio no ki yo, pe okei, lipwa lipwa. Bandeko. Kaka ndenge ngai mama ozali nazali koyebisa bino boye bakaya ngwete. Ba kongole ebele bakomi na bisalela wana poto. Wana nyo soto ezali pona nini? Ezana bato mosusu ba facture ya courant esi elekeli bango bazo yeba ndenge nini ya kolibere yango te. Ezana bato mosusu na ba facture ya mai eyeli bango bazo kokoka kolibere bango te.
na ba facture ya ndaku wana nyoso tu e faire chauffer ces motu ya ba congolais bazango tala siko esika nini ba kombwa kakanda na bango ba moni yango te ba komi ko kende ko defouler ba kanda na bango na makambo ya mboka. Est-ce que Joseph Kabila moto ebisa nyo futa facture ya ndaku te? Est-ce que Joseph Kabila nde moto ebisa nyo ke okoka ko futa courant ya ndaku na yo te? Est-ce que Joseph Kabila n'a pas dit que vous avez un crédit? Mais si vous avez un bilan, vous avez un conseiller, un conseiller, un conseiller, un conseiller, un conseiller, to yebisa na ba soi-disant ba combattant oyo biso to benga gabana ya kuluna ya pe bandeko ya Paris ba komi ba lobi boy papa Roger na mama Rosalie tozali kokomela bino message oyo po ete bino nde moto to yebite soki to komeli bino ba makambo ya boye pe to yebite bino nde bokolo ba yango po ete ba kongole bazala okurana yango pe ba yeba tozali koyebisa na ba kongole nyoso tu oyo bazali na kati ya France boye. Bande kotango bosala ki marche na bino. Pe na ndenge mokendeki ko suspendre ba musique. Ya papa wemba pe wera. Tondimaki opinion na bino po ete. Toyebaki na moment wana. Ezalaki prévu ete ifale bino bo marche. Pe na ndenge bosali mokendeki ti liboso ya salle po na koloba ete concert ezate. Tondimaki opinion na bino. Mais tozali ko senga na bino ete ba bêtise oyo bino bosalaki ezala répété lisusu te. Pe bandeko ya Paris ba komi ba lobi boy tozali ko yebisa na soi-disant ba combattant oyo bango bazali koloba ete bango nde bapesi mibeko po ete concert moko ebetama lisusu na Paris te. Tozali ko yebisa bino ete boye bayango ete na poto awa ndenge toye moto na moto azali na choix pe na libre expression na ye. Ye moto omoni ete olingaka na yo concerte vanda na ndako epai na yo me ko derange vie privée ya baninga te oyo bamoni ete bakoki kokende ko se distraire na musique pe ko assister na ba concert oye koloba ete non opesi mibeko awa na kati ya Paris po ete concert ebeta malisu soute. Mais tozali koyebisa bino boye. Botia yango na kati na mitu na bino. Lokola bino bozali ko privé. Biso ba liberté na biso. Ana ba mboka ya démocratie. Oye sika ete mutu nyo sotu. Azali na libre expression na ye. Bino bolingi bo banda ko. Oblige moto nyo sotu alanda makambo. O bino bozali ko linga. Toyebisi bino ete boye baka yango ete. Guerre. Guerre et bandit à partir ya lelo. Bandeko. Awa ndenge tozali awa. Moto moko te akoki koyebisa moto. Kende sukola nzoto na yo. To sukola minu na yo. To kende salaboye to salaboye. Moto nyoso tu azali libre ya kosala eloko ye ya lingi. Me tozali koyebisa ete. Maloba oye bino bozali koloba ete bo suspendre ba concert awa na Paris ezali ko otala kaka bino moko donc ezali ko engager kaka bino moko po ete ndenge ezali wana ba concert awa na kati ya Paris e ko continue ko betama ndenge ezalaka liboso pe toyebisi bino ete miziki ya papa wemba pe wera son. Tosi to change date na yango pe ko beta me oyo akoya ko sala erreur. Po ete alo ba ete na ye po ete na tia barrière po ete musique ko zala te. Bande ko tozali ko yebisa. To tche ba témoin. Ba diaspora congolaise nyo sotu o bazali en libanda ya mboka. Ezala ba congolais o bazali kuna na Congo o bazali ko landa message oyo to tindi yango na Radio Zoumel 1000. Tozali ko loba yango malamu ete. Oyo niyo sotu akokosa na liboma mbala oyo. Bandeko, bibembe ekolala. Bakomi yango lisusu malamu basilunye balobi.
ba oyo nyo sotu ba kokosa na liboma pe ba komekambala oyo bibembe ekolala oyo wana nde ezali message na biso to pesi pona papa Roger pe mama Rosalie to sengi na bino ete botombola mongongo pe bolo bayango po ete trop c'est trop to komi komona ete mingi awa na poto ba komi ko privé liberté ya baninga pona koloba n'importe quoi yango ete to tindeli bino message wana po ete bo annonce yango. Bandeko babolingo, voilà, oye zalaki message batinde li bisona. Email adresse na bisona bandeko ya Paris. Mais natangu oyo bandeko. Toko kende li sous mosikate. Toko tse la bino. Babilili. Botala. Ndenge nini. Marche oyo bazali kolobayete marche oye salaki plein. Marche oye zwaki batwe bele. Botala ndenge nini marche yango. Oyo balobi ete zalaki na plus de 300 personnes, 600 personnes. Bino moko botala kaka mwa mipiku ya bato ezalaki wana. Oyo bazali kosala mwa manevre na kamera pona kofilme meme na ba passant. Pona koloba ete bangonde ba manifestant. Ezalaki mawape pasi. Botala kaka ndenge nini marche ya Paris. Ezalaki fiasco na fiasco. Donc bazali kosala makambo. Oyo ezali eta tina tina miso ya mokili. Pona kolaksa ete kongole. Azangi eloko akosala ana pote pona nini po ete ndenge ezali wana bato o nyorsu bazalaki kozwa mbongo na ndenge ya facilement kuna na Congo o bana ya batataleki ana poto bazako koka te bakayu nyonso tu ya poto bazako koka yango te po bamesana kana na facilité yango ete bazali kobunda makanisi ete bakozwa lisusu mokonzi na Congo bozali komikosa. Soki mokanisi ete Congo wana ezali kaka terrain na bino oyo esika bino bokobanda kokende kovwamela boyebaka ete suka na bino emonani ndeko ye moto mesanaka na facilité kozwa mbongo ya facilité na Congo telema luka mosala badistraction toboyi luka mosala beta kayu ndenge baninga nyonso bazali kobeta tika koreve ete ndenge ozalaka mwana ya o ndenge ozalaka mwana ya ministre oyo ministre tika koreve. Awa na poto, zovi na ndenge ya logique, luka kayu, beta kayu, tika ko distraire ba peuple. Papa botamba ba image, s'il vous plaît. Ba peuple congolais bino moko bo wiki komona ndenge nini marche yango esalaki na yango fiasco malgré bazali ko sala makasi pona kolinga kobakisa nombre bazalaki eta makoma ki eta 150 te bandeko donc ndenge zalaki na marche yango zalaki na yango kaka kilebu na kilebu nde yango wana omoni ete ezali mawape pasi mingi pona ba congolais bazali koganga ganga. Tango bazali koloba ete to sangana to kende to tonga mboka na biso bango bazali koyela biso ba distraction ezanga tina. Papa Roger na pesi yo maloba.